Oh Jehovah, oh Jehovah, oh Jehovah, oh Jehovah Chaiwe, Jehovah Nissi, Jehovah Shammah, oh Sabaoth. Shalom, shalom, les bottes ensemble, le peuple de Dieu. Tika ete nzambe apamola bino mokona lelo lisusu oyo tokutani mpona koyoka liloba la nzambe. Lelo nzambe abombeli biso ya minene. Nzambe alingi ete peuple na ye bazala toujours averti à tout moment bamessage ya nkolo ezoyaka mpona bana na nzambe mpona kofortifiaka nzambe ya lola azwa lokumu oleki na lombango kotanga makomi na biso osungani mokanda ya nzambe na Colossiens chapitre 3 verset 1er jusqu'à 25 na kotanga na biso mama na likambo na biso lelo ezali nzambe alingi kolobela biso baoyo tosekwa na yesu esengeli na biso tomona makambo ya likolo eno makambo ya se nde tokoyoba kokota mosilo makambo ya likolo nzambe azoyebisa biso ezali makambo ya likolo oyo nzambe alingi na biso tosala eza des choses spirituelles comme nalobaka ntango nyonso moto oyo ayambi yesu masiya aza moto ye fazala affecté na makambo ya moyi parce que les choses spirituelles nde yango ezali makambo ya biso ase ya moyi oyo soki yo ozosedone na makambo ya nzoto yo kolonga te yo ozali okomona makambo oyo esengeli na yo yango tika ete tokota na mosindo toyeba nini nzambe azokende moto alombango kotanga makomi na nzambe. Si donc vous êtes ressuscité avec Christ, cherchez les choses d'en haut, où Christ est aussi à la droite de Dieu. Affectionnez-vous aux choses d'en haut et non à celles qui sont sur la terre, car vous êtes morts et votre vie est cachée avec Christ en Dieu. Quand Christ, notre vie, paraîtra, alors vous paraîtrez aussi avec lui dans la gloire. Faites donc mourir les membres qui sont sur la terre, l'impudicité, l'impurité, les passions, les mauvais désirs et la cupidité qui est une idolâtrie. C'est à cause de ces choses que la colère de Dieu vient sur le fils de la rébellion, parmi lequel vous marchiez autrefois, lorsque vous viviez dans ce péché, mais maintenant, renoncez à toutes ces choses, à la colère, à l'animosité, à la calomnie, aux paroles déshonnêtes qui pourraient sortir de votre bouche. La parole de Dieu. Hawa nani koloba nini? Nzambe azotalisa biso soki réellement tosekwa na Yesu Masiya. Soki ya solo to ressuscita na Jésus-Christ de Nazareth. Biso to visionner makambo oyo ya likolo. Biso to mona makambo ya terre oyo te. Makambo ya likolo Nzambe azosenga na biso. Ce sont des choses spirituelles. Oh na lobaka tango nyonso mo Christ ya solo aza moto yo yazo mona makambo molimo. Parce que en réalité dans l'homme c'est l'esprit. Tala Yesu azobisa biso awa. Épousez-moi septembre. Dans 3 jours je les rebâtirai. Ça m'a dit koloba makambo molimo. Azai koloba bobo manzoto o azoloba siye moko. Bobo manzoto oyo na 3 jours akola musango. Na 3 jours akotelemisa mususu. Nzoto Nzambe atelemisa ki na 3 jours. Yango onga nazokolobela awa makambo molimo. Nzoto wana yango nzoto moto tanga yambi Yesu Masiya ya komine de nouveau. Moto wana ya komi na makasi mosusu. Azali sunenga zalaki te. Akotikala nenga zalaki te. Akomi moto na Nzambe. Akomi moto ayambi molimo mo santo. Ala ayambi o nyonso ba don Nzambe tie katikati na ye ekosala ke ya marché na bosolo. Nzambe ayebi tina esengaki na ye akufa ayebaki tina azali koloba que na 3 jours
akoyeba kotonga yango lisusu parce que nzoto wana ezalaki bien fondé te ezalaki nzoto etongomaki bien te nzoto wana yesu asengaki baboma yango ezali masumu na biso ezali nzoto oyo yesu amemaki ezalaki bafardo na biso mikumba wana ezalaki na salite yango asengaki eteke badétruire yango badétruise yango en fait que ye arebâtir nzoto ya sika oyo ekoyamba molimo mosado nzoto ya sika ekozala fort nzoto ya sika ekotelema ekotambola na bainscription ensemble nzambe alola pambola moko na moko akoyoka évangile oyo bana nzambe na tant tozali esengi na bango bazala miso ya molimo bocomprendre les choses spirituelles en réalité nzambe alombela biso makambo ebele alakisa biso makambo ebele ya molimo oyo mwana na nzambe soki akoti na badimension akoti na profondeur na mosindo akocomprendre de quoi oyo ye esengeli na ye ayeba yango moni esengi na biso tobondelaka ntango nyonso toluka ensemble nzambe balukaka ye faut prier sans cesse nzambe azosenga biso toprier jour et nuit toinvokaka ye de choses cachées ntango yo opusani mpe na nzambe oye esengi na yo yo koma ya sika parce que nzambe akufeli ntango yo oyambi seigneur jésus christ dès que yo oyambi ka seigneur jésus comme seigneur et sauveur yo komi moto ya sika yo komi na nzoto oyo ekomona makambo ya likolo yo porte nzoto oyo ezomona makambo ya molimo yo domine si ya nzoto oyo ya terre oyo nzoto oyo ezomona makambo ya pamba nzambe apromete biso makambo ya kitoko biso toza bapassage toza baleki nzela na se ya moi oyo toza na ntango moke esengi na biso tokaba vie na biso na yesu masiya peuple de yo kolanda ngai yo oza nano na kati ya badistraction yo oza nano na kati ya kozanga boyebi yango ozomona mon peuple périt par manque de connaissance parce que ntango yo oyebi ete yesu masiya akufaki na ekulusu ntango yo oyambi yesu wana yo komi moto ya sika yo komi moto ya molimo makambo na yo nyonso ekomi ya sika yo koza susu moto babengaki kingandi te oza susu moto bayebaki na kati ya bambiasi te oza moto bayebelaka na kati ya mokili te yo komi moto oporte makila na yesu masiya oh le sang de jésus christ fo yenda koreklamaka yo ntongo monguni azoyaka diable azokutana na makila na yesu masiya yoka nayebisa yo Simon Pierre ye azalaki nano ayambi yesu masiya te me azalaki na yesu masiya bazotambola na nkolo me ntango nzambe ayebisi yo soso akokolela meme pa 3 fois yo kobanga nanga ye andimaki yango te pamba te azalaki na nzoto oyo ye no maître ngai kutu naza aboye tala ngai naza boye ngai naza kutu vraiment moto nalingi or nzambe ayebaki ke esengi na ntango moko ya oyo akufa na nzoto oyo akufa na masumu na biso bongo biso tolata nzoto ya sika tolata molimo mosantu nalobaka ntango nyonso moto aza porté na saint esprit aza moto aza blende aza moto abangaka te ya kotala toujours en avant yaza moto aza kokende ndenge nzambe azotambusa ye pasi molimo mosantu ekomble ye tokomona nzambe azoyebisa biso faites donc mourir les membres. Le Seigneur dit, faites donc mourir les membres qui sont sur la terre, qui sont l'impudicité, l'impurité, les passions, les mauvais désirs et la cupidité, et qui est une idolâtrie. Nous avons il faut elongwa kati na moto yo asekwa na yesu masiya moto yo aza na molimo impudicité l'impurité makambo oyo faut longwa eza makambo oyo ya se ya mokili oyo yo mona makambo ya likolo yo mona des choses spirituelles parce que masumu wana nde esalaka biso na nzambe contact ezala penza te. Parce que mon limo mon sang est une salité. Au monde à chaque fois s'il y a un problème moko ya mabe mala moko mon limo mon sang est qui espace. Nzambe azotalisa biso to mona makambo ya likolo to komona ezani
eza makambo ya se oyo te eza nanga biso bana nzambe tosala oyo nzambe azosenga na biso pamba te lobi tokozala na lifuti lobi tokozala baoyo tozomérite royaume des cieux komérite royaume des cieux ezosenga yo ozala kaka moto omona makambo ya likolo un chrétien moto azali ya nzambe ya solo ya monaka makambo ya pamba te ya monaka makambo ya mokili oyo te parce que nzambe ye ayaka kosunga alobi botala biloko ya mokili oyo te mpo moto alingi mokili oyo aza ennemi ya nzambe yo kolinga mokili oyo nzambe ayebi ozovivre na mokili oyo nzambe ayebi baposa na yo ayebi koza na mai koza na nzoto mais ayebisi biso totala makambo ya likolo totala des choses spirituelles yango nalobaka ke en réalité dans l'homme c'est l'esprit parce que moto ntango otondisami na molimo yo kolonga na kati ya mokili oyo yo kozala toujours gagnant bakobundisa yo fond de combat ezala wana parce que memaka yo na makambo ya nzambe bitumba omonaka wana biso tobangaka te moto aza na nzambe sukasuka azalaka kaka molongi aleluya nzambe apambola bino nzambe akoki kolaka yo makambo ndeko nanga quelque soit baproblème quelque soit bitumba quelque soit mopepe ya soki nini oyo ya corona oyo ya maladie sukasuka yo komona yango parce que bilaka nzambe epolaka te oyo nzambe alobaka suka nango ekendaka na kokokisanga tika nzambe apambola yo tika nzambe atondisa yo yo mona makambo ya likolo yo mona makambo ya sete yo koma spirituel yo koma komona makambo na molimo na nzela ya makambo ya molimo ekofungola yo miso okoyeba kokota na mosindo okomona mokili oyo ndenge nini ezali mokili eza mabe makasi mokili eza trop sale mais esengi na yo okaba vino na yesu masiya esengi na yo osekwa na yesu soki yo osekwa na yesu yo kosala makambo ya pamba te un chrétien oyo aza na molimo mosantu aza chrétien oyo asekwa na nkolo makambo na ye nyonso ezalaka dirigé par le Saint-Esprit ye asalaka makambo selon sentiment na ye te asalaka makambo selon désir ya nzoto te mpo badésir ya nzoto ekememona makambo mabe nzoto oyo eza badésir nango eza makambo ya terre eza makambo kaka mabe ya masumu yango moni biso toyamba yesu masiya tokoma ya sika tokoma na molimo mosantu ntango yesu azoba nini détruisez-moi ce temple dans 3 jours je les rebâtirai azoba boboma nzoto oyo na 3 jours akotonga mosusu nzoto wana tolata eza nzoto ya molimo mosantu nzoto wana yango ntango yesu akoya nakolobela makambo enlèvement mikolo eza na passé 24 passé nzambe apesa ngai révélation ya enlèvement là j'étais encore en Afrique mais pendant le temps ya corona na mois de mars nzambe ayi komonisa ngai tokodéveloppe yango eza na kati ya programme début janvier na démarré yango mpe na batémoignage oyo nzambe asaleli mosala na nzambe esikani nzambe azwa ngai donc je disais nzoto wana eza nzoto oyo yango ekozala enlevé parce que eza nzoto ya molimo ntango yesu masiya akufaki nzoto asali te ekweyaki alataki nzoto mosusu nzoto yesu alataki wana yango wana nzoto ya molimo nzoto wana nde yango ezala enlevé yango monaki yesu amataki na nzoto mosusu esekaki sali te kufa alors yo ntango oyambi yesu masiya donc makambo nyonso ozalaki na mabe nzoto ezalaki kotino na kimoyibi nzoto ezalaki kotino na kofingaka na kotiolaka na kokanga na baninga bakanda na kokanisa makambo mabe mpo na baninga nzoto wana fo ekufa mpo yo olati corps ya Christ. Ce n'est pas toi qui vis, mais c'est Christ qui vit en toi. Alors, faut nzoto wana ya molimo esala makambo na mo. Nzoto wana ya molimo elakisake eza nzoto ya molimo. Faut changement mona. Faut changement mona na se ya mokili oyo. Nzamba pambo. Biso tozoko ezotaka parole de Dieu pour na sentiment te. Tozotaka maloba na nzambe pour na mbongo te. Mais tozotaka peuple de Dieu bayeba nini oyo nzamba lingi. Parce que on a dit kolo ezali pasia le royaume des cieux ezali pasi mokili oyo eza na distraction makasi mais poyo koka yango faut pikane na molimo faut pikane na molimo
Et ça va le là bien bon mani, le moni makamusu. Le là bien bon mani, le bien makamusu. Parce que nous avons porté un saut à molimo. Ko bon wana ezalaka na nzoto te ko bon wana eza na molimo nzoto ekokufa yo oporte nzoto na molimo nde yango ekosala yo oyeba koregistre na babitumba na kati ya bamvutima na kati ya batentation molimo mosantu oketelemisa ntango nyonso mais yo kokoba toujours na kopriaka na kobondelaka na olokoka nzambe na kosengaka molimo mosantu elendisa yo epesa yo makasi afin ke yo koba oregistre. Nzambe alobi to adoré to lukana ba cantique na ba psaume to kumisa etango nyonso. Nzambe bunzambe na ye mystère na ye okoki koyeba yango te mais soki okomi moto ya sika nde okokoma lokola moninga. Nzambe alobi akokomisa moninga na ye camarade atiki ozala serviteur po tobengana bana nzambe toza baserviteur de Dieu akomisi ope camarade po badimension nzambe eza différent okoki komonaka makambo ya badimension mosusu eza na bato oyo azalaka afandi azosola na nzambe boye eza na bato mosusu azomona nzambe kuna eza ndenge nzambe azali kapasité na ye ezalaka na makasi ya moto ya mokili te eza nzambe apesi badon akabi grâce na ye na oyo alingi. Mais yo oyo zana na kati ya koyeba tozalaka ya nzambe mais ozotambolaka no na kati ya badistraction nga na ye kaka koyebisa yo l'air a sonné dans un ami que koyebisa yo te kolinga te le royaume de cieux orate yango oyo kaka enlèvement yo tikali ndeko nanga distraction ekoko ozala jamais na moto apporter corps spirituel na moto apporter corps ya Yesu Masiya parce que ce n'est pas lui qui vit mais c'est Christ qui vit en lui. Alors ce moto wana aza moto atambolaka na inscription aza moto atan soto ekoti ya mabokono mais ya yebi ke molimo kola musango ata ke soto ekoti ko banga muke mais molimo neza bleu blindé yango monike. Le corps est faible, mais l'esprit faisait toujours bien disposé. L'esprit faisait toujours fort. Parce que mon limo a Yesu Masiya, et ça mon limo a makasi. Jésus a koufi dans nzoto wana, a bomi nzoto o nzoto portaka. Yamabe, a koufi na a sekwi na nzoto mosusu. Nzoto wana automatiquement mutakutu akoki ko recevoir ngoka atanga yambi ka Yesu Masiya. Ko yama Yesu Masiya. Alléluia. C'est par la foi. Tu crois en Seigneur Jésus-Christ. Il y a des gens qui disent, ils ont crié à Jésus-Christ en parlant. Qu'on croit en Jésus Masiya, qu'on dit ma Jésus sur le cœur. Ils m'ont ressenti vraiment que non, Jésus voilà ça yo abondela comme. Tant que moto ensemble, tant que zo mona ka makambo te tika changer le lengo bondela. Pour makambo ensemble oyo, eza ba dimension mususu. Eza moni sele mususu, eza elengi ya makambo ensemble. So ki nzamba lingi yo, pensa ba sala o grâce, o mona ka makambo. Toza ba prophète ba vina biso mo premièrement, avant na sala prophète na yo. Nzamba zo sala ngoli ya ko monisa makambo minene. Nzamba zo kamusaka. Nzamba makambo lobaka tango no swa vie. Nzamba zunga na âge ya 9 ans. Nazali ko mona makambo, mais na yeba kité. Nzamba ndo na ka maturité. Nzamba la ki senga makambo belé. Na vivre makambo belé o ba témoignage et koyaka vandi otikali o lobi que non, waouh, o ndi maté. Mais asa nzamba bolingo. Asa nzamba mawa. Atika amuto na temps. O yo zo sala na moment o yo yebité. Nzamba ko zwaka yo. Soki nzamba ya koti katikati na yo. Nzoto ekokufa yo. Nzoto o ekokufa yo reporter nzoto ya Yesu Masiya. Ni na sima yango okotatu abona na ensemble okokompa maloba mosakola za ikoloba azaki na raison maloba mosakola za ikoloba ezaki maloba ya tina parce que tant yo porter corps en Christ okomi élément okomi elome mobali ha natango wana sikoyo okomona gloire à Seigneur okocomprendre pour mission ko fongwa yo okomi ko yoka likambo nini mosakola za ikoloba tango nyoso ko mission fongwa fo litoye yoka pour mona ka pe ko mona to yoka pe ko yoka mais na ba dimension na ka fa yo porter corps à Christ parce que Christ c'est Jésus-Christ de Nazareth azam molimo c'est l'esprit dikanzamba pambola bino lelo balelo na yaki
kotika muke oyo basi nazo bunga muke bokoluka nga mwa muke me naza na temps moko na makambo na nzambe na makambo ya muke nakoya yango nalingaki natikela bino ya mwa muke epesa bino so bomolofu me nakozala na bino même na distance me na esprit toza ensemble tikala te nzambe apambola bino ezalaki bongo mosakoli Dauda le prophète oyo nzambe atomboli nzambe atalisaki nga message ebele mpona bandeko ebele. J'ai essayé aussi de les contacter par bas message. C'est quoi ça les cambonanga yeso yo. Maindi nanga bakuta le tombo evi tombo evi. Maindi nanga bakuta le tombo